Television yango nde yango nde eh, bino te yango nde chaîne ya solo net eza na impact bana kin international bana poto bana luanda totalaka nde mingi mingi safosi télévision eh, tala bango nakangi bango awa bango tu baza awa récupéré récupéré biloko na bango mike mike totie bango na kati ya saki mingi mingi nde safosi télévision eh, botika kokosa biso topalangana te vraiment avec nga moko lebene mikate choko frappa vrai jo oyo alekaka basi na beauté le vieux kofi le vieux rambo eh, mingi mingi safosi télévision image ya kitoko qualité tunga baimage ya bien baprogramme ya kitoko eh, awelaka welaka te ya mbangu mbangu te ya pose zala pose te zala pose zala pose zala pose zala pose zala pose safosi télévision kiniata eh, safosi télévision kiniata mingi mingi système ya kiniata batonga yo ti yo ti nalobela yo batonga yo surtout ye ndenge atonga yo ye moto ayebisa ye ngake safosi télévision ekangi bino tout eza kitoko eza kitoko makasi chaîne na biso eza kitoko mama bato to maboko toke ah, maboko likolo toke vuma safosi télévision na biso eza kitoko eza kitoko makasi chaîne na biso eza kitoko mama eza kitoko makasi kiniata ah, totie bino kiniata bango oyo nala bango awa bango tu baza awa nakangi bango kaka Kiniata. Fidèles téléspectateurs et émission Planète de Découverte. Comme d'habitude, comme vous le savez bien, Planète de Découverte, émission à la radio découverte. Le lot pour l'émission le ventre ne pas n'est pas un dépotoir. Alors toyamba maître Thomas quand on comment na bilili yin to débattre tilia lelo. Le bongo bonjour maître Thomas. Bonjour maman Peggy. Maître Thomas, expliquez biso pour la le ventre ne pas un dépotoir eza poubelle te po econsommer nyonso yebisa biso. Ok merci euh, tozo expliquer na ba téléspectateurs na biso que le ventre n'est pas un dépotoir. Pourquoi euh, dépotoir d'abord eza nini eza bipai bazokende kobwaka n'importe quel eloko ya salite eloko nyonso eza lokola poubelle oke obwaki eloko ya salite boyeboye alors libumu ndenge nzambe asala libumu eza mpo ezwaka biloko nyonso nyonso ya salite ekota na libumu te bilu, libumu eza na biloko oyo esengeli ekota na libumu de peur ke biloko mosusu oyo eza eh, propre te oyo eza na microbe soki ekoti na libumu ekocreye baconséquence ebele bamaladie bamakambo ebele ebele batyphoïde bafièvre jaune babiloko kilikili c'est pourquoi euh, émission oyo tointitule yango le ventre n'est pas un dépotoir Maître Thomas Anastasie Diane kuna na mboka ya kuna na Majesta alingi ayeba est-ce que eza kaka na bino te komona ba restaurant mosusu na ba malheur ozali koteka biloko ekosala 2 jours 3 jours eza ka ya gastronomie 85 te gastronomie 85 pour votre information euh, notre spécialité eza euh, bio naturel chaud soki otali na nsima okomona tokomi 24 euh, heures sur 24 à votre service le service euh, traiteur ya gastronomie 85 ezoservir biloko ya chaud jamais eloko elala jamais eloko ebimisa arrière goût biloko wana toyoka yango na mosika mais na gastronomie 85 okotikala kokuta yango te Maître Thomas, ndenge nini gastronomie 85 kosala mosala na yango mpo baclient na ye baconsomme toujours biloko ya malamu oyo explike no bato oh, répondre question nayoki yango bien te ndenge nini gastronomie 85 kosala ke bato baclient balia toujours biloko ya malamu osalaka ndenge nini na service ok en quelque sorte olingi otuna soki euh, secret nini toza nango oyo ke baclient toujours baza dessus te c'est-à-dire nous sommes organisés. Yango tozo koyebisa peuple congolais, bato oyo bazolanda biso na bamboka mosusu, baoyo bazolanda biso na Kinshasa, partout ailleurs, que toza na besoin ya lisungi na bino. Toza na besoin ya lisungi na bino mpo eloko lokola gastronomie 85 tosala yango na bacommune nyonso, tosala na bacoin nyonso eza reculé. C'est-à-dire nous sommes organisés, nous sommes une grande équipe oyo ke tozosala mosala 24 heures sur 24 et que mutu na mutu aza na poste na ye, mutu na mutu aza na charge oyo bapesi ye na gastronomie 85. C'est pourquoi okoki en aucune fois kozala dessus soki oye na gastronomie 85, ezala na kolia, ezala na service, ezala même ba service à domicile. C'est-à-dire nous sommes organisés dans le sens que soki oluki eloko, olingi totikelo na ndako, outi poto, outi mikili nini, soit ozalaka awa, ovandi na flat moko songolo mpakala, oza na besoin tomemela yo eloko na place oyo ozali, nous avons ces services là. Toza na mutuka eza en permanence, toza na bamoto eza en permanence, toza mpe na bato baza en permanence oyo ke bakoki kokomela yo biloko eza à chaud, s'il vous plaît. Donc, vraiment nous sommes bien organisés côté wana. Conseil nini okopesa baclient oyo bazala bilialia, amoni kaka restaurant malewa batekaka biloko, ye akenda kolia? Conseil nini opesa tolo koconsommer biloko ya biloko n'importe quoi mpona? En tout cas, tozoyebisa bango ke monde ezokoévolue. Oza mokolo, zala mpe na souci ya santé na yo. Il faut se respecter na makambo ya kolia. Je crois monde ezokende koévolue. Bato ebele bazalaki na système ya avandi, abwaki misu pembeni, amoni mwa malewa moko boye, arecourir na malewa, alie sans koyeba conséquence oyo ekoki koya après avoir kolia malewa. Alors toboyi te, malewa ya propre ezali, mais na majorité ezali biloko ya saleté oyo bazokoboma bato du jour au jour na kati ya kolesa bato biloko moko eza na eza vraiment propre te. Biso tozoyebisa batéléspectateur na biso oyo bazolanda biso sikoyo, tozoyebisa bango ke bodiminue kolia biloko ya saleté, puisque eza koprovoke bamaladie na baconséquence ebele na banzoto na bino. Et puis les gens croyaient peut-être que soki okoti na cuisine moderne, okoti na restaurant moderne, eza cher. Non, na gastronomie 85 chez Maître Tomate, nous avons été toujours moins cher avec 1 2000 francs, 3000 francs. Moto akolia, olie biloko moko propre oyo esengeli na libumu na yo, oyo esengeli na santé na yo. Okomona ke okodépenser mingi te. Tozoconseille bato wana, baoyo baza na momesano ya koliaka n'importe quoi, koliaka n'importe quel aliment, batika biloko wana. Ezaleli wana eza bien te. 24 heures sur 24 tozo opérer na Mushi Nyangwe, en diagonale na Isipa, na Bukama. Okokuta Maître Tomate na équipe na ye, biloko eza toujours à chaud. Okolia ndenge olingi, mwa eloko ya komela ezali. Okoya l'heure nyonso, okokuta toujours toza en forme. Alors komitika te oliaka biloko moko eza kopesa santé malamu te, eza malamu te. Message no eza ndenge eza nini mpona tozomona barestaurant mosusu bayi kotika biloko ya mabe? Message eza nini mpona bato ya lolenge wana? Bon, bato wana tozokende koeliminaka bango moke moke. Je crois peut-être mpasi ya mboka, moto alamuki na ntongo, azalaki na mosala mosusu, azoteka mapapa na zandu, lobilobi akomi kosala maleo, tout ça kaka mpo akoka kozwa mwa 100 francs, 200 francs, mais azobosana ke aza na kati ya koboma mpe population. Biso tos'organiser ke dans toutes les communes ya Kinshasa tozala kotia mwa baextension na biso ya batakeway, ya barestaurant moderne, de sorte que peuple congolais oyo tozoluka, toza vraiment koyokela mawa, akoka quand même koconsommer eloko moko, biloko moko eza bio naturel, biloko moko eza propre pour la santé. C'est ainsi que nous sommes organisés comme ça. Jo Atip alingi ayeba, Maître Tomate, est ce que na manifestation neti fête, mariage, babengisi mpona service traiteur, oza capable ya koassurer mosala wana? Pourquoi pas? Toza na service traiteur, nous sommes nombreux, toza ebele, s'il vous plaît, basi, mibali, bamama, bapapa. Soki oza na manifestation, oza na fête ya mariage, collation, oza na retrait de deuil, oyo nyonso oza nango comme manifestation, okoki kotoke porte epa na biso. Tozalaka moins cher. Tokoya, tokoservir yo, tokolamba recette nyonso oza nango besoin. Soki oza na besoin, oza moto ya Bandundu, oza Mokongo, oza Moswahili, Moluba. Olobi ke spécialité ou soit recette na nga ya mboka na nga nde dominer, nous sommes là. Soki oza moto olingi cuisine européenne, nous sommes là. Cuisine asiatique, olingi cuisine congolaise, tozali, tosalaka. Je crois bokolanda yango na bilili ndenge nini Maître Tomate na équipe na ye, nous sommes en train de nous débrouiller par-ci par-là mpona kosatisfaire peuple congolais. Maître Tomate, si moi alingi ayeba lolenge nini bosalaka, neti tozala na bureau na ndako, abengi bino, acommander biloko, bosala nini boutique eti na ndako? Voilà, numéro na ya Gastronomie 85 eza 081 380 14 21, 081 380 14 21. Alors soki obengi na numéro wana, place nyonso ozali, ozala oza na Gombe, ozala oza na Ngaliema, ozala oza na Lemba, partout biso toza na Lingwala, tokoatteindre yo, tokopesa yo biloko à chaud. Benga biso, meka, okocomprendre combien nous sommes organisés. Mbote, maman journaliste. Lelo tozoloba na oyo etali "Le ventre n'est pas un dépotoir". Yebisa biso ndenge kosala bakwanga awa na kati ya 85, nde wali koembale yango. C'est bon, na Gastronomie 85, c'est pour cela tosalaka nyonso, hein? Comme tu avais dit année, semaine passée, tolobaki tosalaka nyonso. C'est pour cela ngai naza passe partout. Omwana mosala na biso, ndenge bamosusu bauti oloba, tosalaka na biso, tosimbaka nyonso vraiment. C'est pour cela tosalaka kwanga bien, bokwanga motu vraiment azwa sentiment nango tant tozosala yango bien, mpo ata aleki na mosika, tuni oyo eza nini, ndenge eza nango kwanga. C'est pour cela tozosala kwanga bien, c'est ça tozosala. Kombo na nga Glodi Tomate. Ngai, bon, naza na, non, naza vraiment na mosala te, mpo naza partout, natouchaka partout, c'est ça. Tomoni aosala genre oexpliquer biso ndenge ozali kosala, parce que tozolobela na oyo etali "Le ventre n'est pas un dépotoir". Mpona to aza kolia biliali ya olobama nini? Bon, eloko na koloba, premièrement, il faut avoir la confiance ya esika oyo koliela biloko. Mpona nga na de 1, nazalaka bilialia te. Moto oyo nayebi ndenge asalaka biloko na ye te, moto oyo nayebi ye bien te, eza vraiment difficile mpo nalia eloko na ye. Lokola biso boye nasiri na bilili, bino moko bozomona na bandeko façon tozosalela mosala yango. Donc chez nous, premièrement, c'est d'abord la propriété, oui, et puis la qualité et le goût, hein? Shawarma oyo ngai nazosala eza shawarma. Tobandaka premièrement na kosala d'abord pâte ya salade, après totie ketchup, toyo kobakisa viande na biso oyo déjà ezalaki déjà cuit, et après tobakisi na frite, tolingi mbala moko mi shawarma. Message nini opesa na bato nyonso bakonsomaka bashawarma place mosusu esalaka ba 3 jours, ba 4 jours, otekela bato? Message na kopesa bango eza kaka batika bilialia, mpo bungu eza poubelle te. Mpe en plus, maladie ebele bato bazoyeba te, bazozwa yango na travers mpe bilialia. Biso toza na biso mosika te, toza na biso na toza pembeni awa na Nyangwe. Nyangwe Mushe eza mpe esika kobunga te. Bato tu bayebi, ezala oza na mikili, oza na Poto, oye Kine lelo, eza place ya kobunga te. Il suffit kaka oloba kaka non, bapesa yo transport, ozwa transport plutôt ya Mushi Mushi nya, okiti, okiti na Nyangwe, eza place ya kobunga te. Yo omona bakomi "Fast food shawarma gastronomie 85 chez Maître Tomate", okuta biso bagarçon, bafille, toza na bachapeau blanc avec quoi, tablier rouge, chemise to polo blanc. Toza bato ya kobunga te. Message nini okopesa na vice Mundeke oyo azali depuis na Londres, oyo azali komona nde ozali kosala shawarma boye? Koyebisa ye nini? Susi na ngai kozala atala biso kaka na bilili te, ye moko aya kodécouvrir, aya mpe kodéguster mpo aconfirmer. Mpo na nzela ya motu nde moto akondima. Mpo ngai nakolobaka, biso tolambaka bien, biso tosalaka biloko na biso kitoko, mais so sikoyo eza na motu mosusu aboyi na ye, andimi te. Donc il faut ye moko aya na kosepela na prêtre, ye moko aya akita sur le terrain mpo ya kodéguster, ye moko atya bapoint. Balobi na Gastronomie 85 chez Maître Thomas, balobi Maître Samusa, Maître Silva Miami, ye moto ozali masolo ya basamusa. Yebisa biso, Fred Hardy oyo ya mboka Allemagne alingi ayeba. Ah, po soki oye epa maître tomate mpo na likambo ya samusa okuta ngai ngai miami nde maître samus samusa ndenge tozosala boye ezala mosala makasi ebele ndenge nazosala boye nakozala na bandi ba 8 heures ekoya kosila ata ba 16 heures mpo nazosala ebele nasali awa eza soki 800 pièces ya biso awa ya koteka oyo eza enveloppe tobandaka nano boye soki tosali enveloppe boye Après toyeba viande oyo ya bien na biloko moko ndenge nazosala boye ndenge tosalaka samus samus ya qualité soki oye pa maître tomate okolia samus ya bien. Richard Sita oyo ya mboka ya France alingi ayeba soki par jour osalaka samusa combien? Par jour longi selon commande apo awa epai na biso awa soki oza besoin ya samus 1000 pièces tokosala 2000 tokosala donc mais awa epai na biso awa mpona koteka tosalaka ba 1000 ba 800 pièces ba 900 donc mais selon commande yo soki oza na mposa commande ke 2000 pièces ya samusa soki oye opesi biso biloko na biso tobandi okozwa samusa na yo. Ok, alobi awa maître samusa Miami oyo akangi masolo ya basamusa awa nateke oyo chez maître tomate alobi ezo dépendre na bapièce asala même 200 pièces par jour ata 300 même 500 alobi baza vraiment disponible mpo na samusa bona ndenge azali kosala mosala na ye. Bonjour euh, madame. Eh, se présenter yo bazo na biso. Ouais, nga komona nga je suis Makela naza cuisiner pas maître tomate na gastronomie 85. Mais tomoni awa otumba ba cuisine biso biso. Ouais, nga naza cuisiner awa na na grillade nga natumbaka awa naza ba élève na nga mosusu baza na nsima nga nde naza titulaire na bango mosala nga asalaka yango awa. Jo Atibu alingi ayeba est ce que ba cuisse oyo otumbaka eza kaka ya le même jour to ezala oyo mosusu elala borechauffaka yango? Ah, biso na gastronomie 85 biloko elalaka te nde omona nga naotumba boye oyo eza eza 5e 5e carton na nga naotumba na journal lelo la manière otumba kusi depuis 12 heures ti sikoyo naza kaka na moto donc awa ah, biloko esilaka dans 0 heure 1 heure biloko esili elalaka te. Steve Mwabi alingi ayeba par jour botumbaka combien de cartons mpona ba clients na bino? Car donc eza ndenge clientèle ezopesela mpo tokoma kokenda parti ya 5 ti likolo donc 5 ti likolo de mpo na biso ya moke de esalaka 2 heures de te esili donc biso ya parti ya 5 ti likolo esili. Ok, merci beaucoup. Na suka ya émission na biso mot de la fin obandela susu numéro ya téléphone mpe na adresse mpona bato balingi bacontacte yo. Ok, na bato nyonso oyo baza na posa bacontacte maître tomate telefone basimbaka na moto mosusu te ezalaki epa na nga moko nautaki koloba 081 380 14 21 alors soki oye na mushi place base na biso ezali malgré par-ci par-là toza na kati ya kosala ba extension bokodécouvrir yango neti na salue bana bandal nayebisi bango ke tozwaki mwa kokoso moke mais tobandeli lisusu mosala d'ici là toza na lemba toza na croisement euh, kabambar euh, na plateau tozo evre wana bokokuta papa viki aza wana aza mpe kaka mwana ya maître tomate na gastronomie 85 nayebisi na baclient na biso nyonso ke vous ne serez pas dessus continuez na kosoutenir maître tomate na gastronomie 85 nous sommes là à votre service merci. Merci à vous qui nous ont suivis partout dans le monde sur Safosi TV et sur la Star Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Un grand merci à Fred Art qui nous suit, qui nous suit depuis Allemagne, Bambo Théâtre, 100% bio, Papi Massi, ça toujours dans Mboka Allemagne, Bambo de Ming, tobosani te Dick Supreme Asamba, toujours dans kati Allemagne, Bambo de Ming kuna, tobosani te YD, YD spécialisé en coiffure, en maquillage professionnel, Kosong kuna na Cameroun, Madame Maker X de, de Babylone, Babing dédicace à vous, Madame Maker de Babylone kuna na, à, au Cameroun, Babing dédicace à vous, sans oublier Beauty Vintage, toujours qui donne un beau temps, ça vraiment un malade, qui utilise. Un grand merci à Madame, à Madame Ingrid Merel, où ça depuis Bénin, Babing dédicace à vous, Madame Zuri la curie, euh, tissage de qualité. Merci madame Bernadette pour vos tissages de qualité supérieure. Pourquoi pas un grand merci à Ousmane, Ousmane Oazaraspi, Ousmane Silla, oyo na biso depuis Ikelema, maison MT, kuna na Matonge, ba big dédicace à vous. Ba big dédicace aussi à Bonaventure Yolombo yo, kuna na mboka États-Unis, ba big dédicace à vous mon oncle. Maman, maman Charlotte Ngomba, toujours na mboka États-Unis, ba big dédicace à vous maman. Fifi Mbula Motema Olivier Kanku, toujours kuna na mboka États-Unis, ba big dédicace. Tobosani nde Soraya Kupesa, kuna toujours na mboka ya France. Ben, merci infiniment à toi ma, ma, ma chérie. Sans oublier Guy Léger, toujours na, na kati ya France, bambote mingi. Kuna pe na Belgique, maman Chantal Avoir, na, na Katia, na Belgique, ba, ba big dédicace à vous. Sans oublier ma soeur de cœur, Agnès Ngolu, kuna na Londres, bambote mingi. Ye moko Vive Mundeke, kuna na Londres, le big god, big dédicace à vous. Tobosani te Trésor Purcell Kitate, kuna na mboka allemand, babi le, le, le capi ya diable rouge ya Brazzaville, aza na kuna na Allemagne, ba big dédicace à vous. Tobosani lisusu te Pipi Miya, Pipi Miyalu, toujours na kati ya Majesta, bambote mingi. Tokutani à la prochaine, à la prochaine émission pour un nouveau numéro. Au revoir.